Donc na moi leo nazo bana bino tando kina boni akobimate coronavirus. Coronavirus tando kimikolo akobimate. Diable la fadi na ndaku na yalubi non ngape nazo kobanga parce que maladie yepa yebi amote. Ezali victoire pona yo, tout ezali alerte oui pesa meli biso bino na biso bana ya papa. Tout tambola ndenge nini parce que tant surtout zalaki ko sakana papa pasteur répondre biso na mutu yana oyo est-ce que ezali boni ezali victoire tout ezali nini. Tata mwana pe tata molimo santo batata ba mama bandeko bana papa mbote mingi esengo euti epai ya papa wabino tata molimo santo papa Simon Kimbangu ye afande de na mboka Nkamba nde boyamba biso malamu esika bino ni sobali na banda kuna bino nde tolobi soyez tous les bienvenus dans cette tranche de l'émission Nkamba Centre l'univers, émission spécialisée, c'est pas possible. C'est à travers cette émission que nous nous renseignons mutuellement sur le mœurs du kimbanguisme, sur l'image de Papa Simon Kimbangu, sur tout ce qui est lié à son personnage et aussi à sa nouvelle terre qu'on appelle communément Nkamba Yerusalemidamba, Nouvelle-Jérusalem. Ne batata ba maman, émission d'Abisso Lelo, ça porte sur un titre éloquent, Obabengi, Covid, coronavirus et le kimbanguisme. Bandeko mingi, katina biso, tomoni ete mo pepe oyeye, eningisi biso. Est-ce que kimbanguisi bazu yango, ba moni yango to ba moni yango te? Oui, bango pe ba moni yango. Nela tina yango to mekaki ko solo la. To yeba ete ndenge nini to kolekisa message oyo. Impact ni no sala katina biso. Quels sont les points positifs, les points négatifs? Quelles sont les difficultés que nous rencontrons dans nos sociétés? Et quelles sont les relations pouvons-nous faire entre Bamboka na biso na Bamboka otozali? Parce que tout le monde était et le Congo ezali a pasi ne mwana na ngai maman Makulai a le bien été papa coronavirus aza gentité. Eza maladie moko za gentité. Mais on tout ça mona mo griffe pana ezalité a lobi ezala ya mwana mutu mususu kangoli yango a lobi ete pana biso ezali bazolu kila ba mécanisme ne surtout pour ezala pana bango mais ndenge nzamba salela ngo côté na bango kozala te mais bango balingi parce que ba calculer ezali bango basala ngo botina et mona katina bango ne yango batata na mama émission ezo sa confinement. C'est-à-dire qu'il faut utiliser ba méthode moko ndenge mususu mbala mususu toyebi yango te mais et vous permettre biso lelo pour une fois to kende l'envers to kutana na papa Jean Bemba Mpombolo nde yango papa Jean Bemba bonjour na mboka ya Anvers na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo papa Peggy ngai nazali révérend Jean Bemba responsable ya paroisse d'Anvers. Donc wana na se présenter ndengo sengi na kwa se présenter. Donc nazali motambu ici kati na paroisse ya Anvers. Batata ba mama bandeko bana papa ndenge zalaka momese na biso. Ya solo to ye lisusu ne tebse bino ke takina posa to kutana na papa pasteur à se présenter. Mais tout na biso ya liboso papa pasteur
maladie oyo ya coronavirus COVID-19 eza boni bino bozulia wonege nini kati na milie na biso bakimbangisi parce que bino bali banganga nzambe na bandi bino bozana explication malamu ya kopesa pona maladie yango mpona motunano ya liboso na ndenge otuni bokutani ya epidemi oyo tope ya pandemi coronavirus na bana ya papa Simon Kimbangu tope bakimbangiste. Oui, yango ngai na koko interpréter yango na façon boye. Bokutani epidemi ti tango ekoyaka na mokili. Yango ekoyaka pona mokili mobimba. Ebiso bana ya tata Simon Kimbangu mpe tokutami na kati na mokili oyo. Tango epidemi eye ezali kaka teke pona batu mosusu, ezali pona biso nyonso. Mais na biso bakimbangiste ya solo toyebike epidemi eye na mokili. Tozali na ba principe oyo esengi biso kotosa tope ko respecter. Nakanisi yango wana epidemi eye, donc tokoki kokamwa yango te, tokoki mpe kobanga yango te, mais totala kaka ndenge makambo ezali kokendele. Nakanisi olandi ngai. Pe na tangu tozui papa Jean tokokende pe toyoka papa Shiga kuna na oni na Sergi na 95 ne babenga yango na préfecture 95 yepe akolobela biso papa Shiga yo olobi nini na makambo oyo yo papa Jean alobi nde tokokende pe lokola ne tomoni ete makambo mo fait tambola tokepe na Normandie et précisément la ville à Vernon. Tous en a papa évangéliste, papa Jimmy, on s'est présenté. La Copa Tata Mana Petanzania Moulimo Santo. Merci Centre de l'Univers pour nous cantangaï. Tout pour nous bien sangaï na émission à Bino. Bien que la dengue sika, la technologie sika, vraiment na CP Limini. Pour nous se présenter, ngai kombo nanga papa Daniel Waiza Toko. Kombo nanga papa Daniel Waiza Toko. Mais batu baebinga mingi na kombo ya papa Jimmy Toko. Naza évangéliste na paroisse ya Paris Blanc-Mille. Siko olobi nini na ndenge ya makambo o papa Jean alobeli na tina ya bokutani ya maladi o na bakimbangisi. Tokoki koloba eza virus moko oyo ekoti na makambo bilaka ya ba signe de temps. Tango na yoka ki maladi wana mbala moko na zonga ki sima na kanisa ki ba maladi oyo ezalaka na biso na 1918 tozalaka na fièvre moko babana obenga fièvre espagnole. Maladi wana esilisaka bato ebele na Afrique. Lelo 2018, ça les presque 100 ans, 2020, 102 ans, tout le monde est malade, monsieur se wana esalaka ravage mingi en Afrique, mais oyo ezo la ravage mingi na poto. Dona mukila ba mindele pa batiso to lobi en Afrique, batu bakufi lokola ndenge batu bakufi na poto te. L'Afrique oyo kaka mboka msusu 10 personnes, mboka msusu 4 personnes, donc toko tanga ngo kutu en Afrique. Mais yambalo et la ravage vraiment et aussi ça batu na poto. Elingo lobani chaque 100 ans nzambe alukaka système moko ya ko meka ko soigner mokili ya ko meka ko changer système na mokili. Donc eza système kaka ya malade ya nzambe. Nzambe asala maladi te. Nzambe alukela bana ne biloko pasi te. Mais batu soki baluki loko oyeza ya mabe nzambe pe akotaka na katikati wana po asala musala na ye. Donc coronavirus azo ko interpréter ngo ezali maladi moko oyo ezolakisa batu ke to komi na tango nini to komi ndenge ni photo tambola ndenge ni photo zala poto moni ba habitude na biso nyonso changer. Nan to bela maladi te baloba na biso to kangama na bandako
le contraire soki tobeli balobaka na biso okende na hôpital bobobo mais lelo ya mbala tobeli balobi na biso tobombama na bakati ya ndako yango nde confinement baconfine biso na maladi oyo ezwi biso ya mbala oyo. Donc faut epesa mutu nyonso osambela te ozala mondimi te na banza ebandi kofokolaka mo moke bongo ya koloba ke ntango nini tokomi eske tokomi na ntango asuka be ntango ezaka ndenge ezalaka. Voilà ndenge nakoyebisa bana papa Simoki Mbangu ndenge nga namonelaki maladi wana me nga namonaki kaka me mutu nyonso aza na mayele ne mutu nyonso mpe azomona azali na ndenge na ye oyo ye azomonela maladi wana me ngai na mayele na nga namoni ke eza basigne ya temps. Mutuna na biso ya mibale bandeko tata passer toujours bandela pana yo na verse papa Jean Mbemba responsable de la paroisse ya Anvers. Covid maladie oyoyo est-ce que bakimbangiste évidemment bakimbangiste ba bandi mais bino ba pasteur est-ce que vous allez qui préparer na likambo yango? Ce que vous allez qui préparer est-ce que vous allez qui alerter na likambo yango? Que maladie mouyo ko yaboye ou ko sala maboye ko sala ravage, est-ce que vous allez qui alerter na likambo yango? Oui papa Peggy, na motuna no amibale ya kotuna biso banganga nzambe to pe biso bakimbangiste soki tozalaki toyebaki yango ou bien soki tozalaki averti ngai na ko répondre boy koyeba toyebaki yango te mais avertissement tozalaki averti biso banganga nzambe ou bien biso bakimbangiste en général. Pona nini na lobi boy ya solo papa akobombela kabana na ye makambo te. Papa abandaki kobelela makambo ya pasi ezali ko ya liboso, makambo ya pasi ezali ko ya liboso, makambo ya pasi ezali ko ya liboso, malamu to milengele na bolingo mibeko misala pamba te tokomi na tangu ya suka bilembo oyo nkolo Yesu alobaki, oyo tata Simoki Mbangu alobaki, oyo bamvoala misatu balobaki tozali komonaka yango. Donc malamu to milengele nakoki kokende plus loin mikolo milekaka na bamboka na biso oyo tovandi mikili ya bapaya ndakisa bino kuna na France tomonaki ba inondation ya ndenge na ndenge oyo esalamaki. Donc ba assurance za kolongolaka bambongo bafuta batu nyonso wana lobi kakelekaki awawa Australie kamati moto eziki makasi batu kutu bakomi kosambela bandenge nyonso me moto eza kokufa te. Pli tokoko kende plus loin balobi kutu mutu mususu donc na bakanguru bazali kosila soki nani alingi azwa kanguru abokola so parce que to moni susu ekimelute toyokaki na liyanga nya ba jeune ya ijiki bakendaki kosenga na papa ako akoboma moto na Australie ndenge to senga ki maye papa tindaki tokota mabonde litobondela nzambe moto ekufaki mbule betaki. Donc ezali ba signe de temps et lelo tomoni coronavirus. Oui papa bandaki koloba ke pasi ezali koya na mokili, donc biso kaka banganga nzambe te mais biso bakimbangiste nyonso tozalaki averti na makambo oyo ezali koya na mokili to pe oyo ye na mokili oyo tokoki koloba ezali na yango kaka nanu ebandeli pamba te batata balobaki mingi, papa Simoki Mbangu alobaki mingi, nkolo Yesu pe alobaki mingi, papa alobaki nyonso tokomona yango na kanisi na motuna no ya mibale réponse na kwa kopesa ezali yango wana. Tolanda pe kuna na moto ya Normandie, papa ya Normandie, papa Jimmy évangéliste ya Blamini alobini ni pona likambo yango. La kombo tata ma petite nzambe molimo santo. Pour te lobaki tozalaki préparer te tozalaki préparer te. Nabike mutu nini o ozomo kumba ya kolobaki azalaki préparer pour la maladie oyo.
nga na imoneli nga na moni tozala préparé te mais tozalaki alerté pamba te nzambe asala likambo moko te soki alerté ba oyo ya ye te mpona koloba ke biso bambuta bino bambuta bozalaki alerté bozalaki préparé lelo oyo makambo ya lingomba etika lisusu na bambuta te etika lisusu na bana te pamba te papa soki azoloba mbala moko ezokota na bareseau sociaux ezokota mutu na mutu azokomiyokela bazoteya biso ensemble soki ezala lettre circulaire o papa tindi likambo pa bandimi na ye wana bokoloba bambuta likambo oyo ndenge ni pamba wana pamba te ekomi na sur le plan administratif papa otinda balettre na ye pa bambuta bakitisa mais oyo soki tozalaki préparé nga personnellement nazalaki préparé te nayebaki te ke malade ekoya mais nazalaki alerté pamba te ezali kaka na sanza ya février ou bien janvier papa alobaki na biso makambo ya oyo tozomona sikoyo mosika te lobi o kaka alobi na biso mikolo ezoya epaka ezoya ekozala pasi pamba te baavion ekotambola te babato ekotambola te lelo tozomona même biso ana poto po yoka so ya voiture na libanda ezali pasi donc makambo nyonso ezocircule te mais langage ya nzambe ezalaka très compliqué ezalaka totalement sombre okobeta bacalcule na yo mingi toshwaka na bacalcule wana balobaki na biso balertaki biso likambo ezoya tozalaki alerte tomibongisaki po kimbangisi fo ozala toujours prêt tata bato papa alobaki na biso ke tozala prêt mais mutu na mutu ayebaki ntango mosu likolo ekoyina pamba te alobaki na biso likambo wana oyo ezosalama nano esalama te banda mokili ebanda mbala liboso vraiment mbala liboso mpe tomoni makambo oyo tozomona sikoyo maloba na ye ekokani mais toyebaki te ke kozala malade vraiment bacalcule na base bango basalaki bacalcule na ndenge ya maladi baza moke vraiment biso nyonso tokalisaki likambo mosusu tobanda okalisa mokili bakobomango me bakobomango te na banza molili ekoyela mokili mobimba na banza butu ekoyinda te me toyebaki te tozalaki prete ke malade ezoya kombo nango coronavirus vraiment na mayele na ngai demoneli na ngai réponse nakopesa yango wana nzambe abombelaka biso makambo te ayebisaki na biso bambuta na biso bandimi kimbangisi kaka te na bato nyonso oyo balandaka ye lelo papa so azoloba makambo ezoleka na batelevizio mutu akozala na raison te mutu nyonso ayokaki alandaki donc papa alertaki bato mais langage ya nzambe esika eza problème ya mwana langage ya nzambe pour comprendre yango totalement ezalaki pasi donc papa apeki vraiment papa alertaki biso mais préparation mutu na mutu azalaka préparé na ndenge na ye batindaka biso tozala prêt bateyi bazoteya bapaster bazoteya biso badibe biso na biso mpe tozoteyana mutu na mutu ayebi ke fo azala prêt mais oyo akozalaki bozalaki prêt mpo na maladi wana vraiment nga personnellement nazalaki prêt te mais vraiment nazalaki alerté na makambo oyo ezoya na mokili na oyo na banza ya suka te yango na banza oyo eza premier pas oubien bapa ebandeli donc likambo nakoloba na bino yango wana na banza bao bazomeka kocomprendre langage nanga baocomprendre papa na tolanda mpe papa nzambe asalaka likambo te soki averti motu te bana Israël tata nzambe alobaki yango ke bakokota boloko ya 400 ans
Mais tant que parmi bango, à mon équipe moto à Kogaï Kosta Alikamanate. Il fallait préparer 30 ans les sous Moïse. Pour Moïse Ayarobim Sabango. Yangwana, Basalaki, 430 ans. Na Égypte. Biso na 2019, papa a annoncé. Bande ko na biso banda ba komeki na Virginie. Ba koko na biso. Na 719, ba kokisaki 400 ans. Mais est-ce que biso peut au sala 400 ans ou bien 430 ans? Total la place wana. Voilà. Question Ezali Yangwana. Question Ezali Yangwana. On était préparés. Tous en abolingo. Libeko. Misala. Ba papa ba teyi biso mingi. Lelo pandémie eye. Lelo ko moy ko échapper biso zate. Lelo ko échapper biso zate to solo là. Malam. Biso na biso bandimi. To bosana te enseignement ya papa Kisolokele, ya papa Fumwambanza, ya papa Diangenda. Ya papa Simoki Mbanki Anganipe, ya moto Zolanda Mikolo. Ye depuis 2002 à lobby, aye kolongola te, aye ko bakisa te, kasi aye ko kokisa. Na yango, Bible zolobola biso ndenga na yaka mikolo tupa na yo. Na tambola na Bible. Yango yo Bible, makambo nyoto zaka na kati ya Bible. Tata Nzamba zoloba nini? Alobi nini na kati ya Bible? 91 totangaki. Oya tindilaki biso. Psaume 91. Oya tindilaki biso Psaume 91. Ma bondeli ya bangonga. Ayebaki eloko nini ezoko ya. Mais ceux qui vont totangi bien à 91, même Yemoko, a zappé na katia confinement. Nous sommes 91. Yangwana, na mon goût de commenter un rôle sous place sur la terre. Nous avons tout ceux qui sont affectés, oui, tous nous sont affectés. Affectés et préparés. Mais Poli Kambango, Tolonga Yango, Tozala Bobele Bomoko. Papa Mfouambanda Zolo Bandeke, Tozala Neti Mika Yamboa, il a la Kesika Moko, il a Muka Kesika Moko. Mais est-ce que Motuna Nazo Tuna, Nabato Bandeko Nabiso Azolanda, Kamba centre de l'univers, est-ce que Tola la Kesika Moko? Tola Muka Kesika Moko? Non. Non. Tola la Kesika Moko te? Tout le monde a réussi à mon côté. Pour papa Simoki Mbanki na lobby. Tozo côté ya, tozo koloba. Mais là comment changer mes os à la tête. Net vous comprendre rien. Papa Simoki Mbanki na lobby. Papa Peggy. Chaque compilation, il y a ma cambo papa Simoki Mbanki na. Il y a Nzambe na biso. Oya lobby na biso adi. Pour ça là très bien. Nga mon albara que na lingana sous vraiment concernant l'émission té pas na biso ba mbaniste parce que to landa na biso makambo ngote centre d'univers le makambo kitoko mais centre d'univers le makambo kitoko ba to lingi na bangote to za la bana Nzambe to yibi kombo papa Simoki Mbanki ngandi Nzambe ampongo le roi divin oyoyo ayo sisa makambo. Merci papa Shiga na ndenge o intervenir et puis biso sai mingi na makambo yango metali kokoba. Mutuna na biso ya misatu batata ba mama tomoni impact ya maladie yango. Tomoni impact ya maladie yango. Pe tomoni bandeko na biso ebele bakoti na bisika ya ndenge na ndenge ba msusu bazalaki na ba situation o babingi ete ba komi na stade ya respiration mobulu. Alors faut pas kota na respiration artificielle pour na été nzoto na bango o babingi comment artificiel pour na été baso ba traitement na mingi bakendaki ba komi pe na besiko na msupe bali na ntilele oyoyo mingi pe ba komite
babeli yango na ba oba bingi stade bena ba yoki ba pasi na bandaku ba se soigner na ndenge na bango moko parce que malade na lobana bino batata na ngai tozoko yeba yango te mutu mususu osomona nzoto ndiri tika na katikati loboko mususu bazobenda ngo kote mususu bazobenda ngo kote kuna makolo moko babe ningo nzoto tika na katikati mutu asoko tambola te mbala mususu mutu fa tambola kufukama so kufukama kokite mutu fa tambola kolala ateta ezoko benda yo respiration surtout ya mona ke mutu akokite alobia baya ba pompier baya ba memi na mbetu mingi baki ba se rejoindre baki kotora mususu tomoni ete bandi bana malade yango ebomi pe biso donc il voit pe côté biso alors bino ba papa pasteur mais ndenge nini toko yano na bino za ndenge nini na bande konde tolobi ete ba tamboli ba kepe na ngamo mususu ba kufi yano na bino za ndenge nini. Oui, papa Peggy, na motuna no ya misatu. Ndenge olobi, soki tozalaki prepare na yango, soki eyano nini tokoki kopesa. Pamba te mingi mpe kati na bana tata Simon Kimbangu bazwi maladi yango tope bakufi na yango. Ngai na ko répondre boy. Na avril 2019 biso banganga nzambe nyonso tokutamaki na nkamba. Etangu tokutanaki na nkamba tozwaki libaku ya kosolola na mokonzi ya bule. Ntangu tozali tosololaki makambo mingi. Sur place sango eyela kibiso mama Marguerite akufaki na Kinshasa. Je dis bien na mois d'avril. Banganga nzambe nyonso ya Europe tokutanaki kuna. Mais tangu tozwaka maloba ngai précisément mutu nazwaki maloba deva banganga nzambe nyonso liboso ya mokonzi ya bule natuna kilikambo nga nalobi papa pasi to ezali komona naka na miso en particulièrement awa na mboka na biso ya Congo na Kinshasa naza ko répéter ndenge nalobelaka maloba na ngai nalobi pasi emonani ndenge nini tozalaki na Kinshasa tokomona mercredi ba mama bauti liyangani ya mama Mwilu balati mama alati liputa ya mama Mwilu na nzoto na kitambala ya vert me akokende na ndaku na pasi na moto komona pasi papa eske pasi yango toyebike nyonso ezali na maboko nokoki kolongolila biso yango te wana papa vandi kimia za koyoka na lobi susu ndakisa lelo oyo tovandi awa na yo nzambe na biso bayeli biso sango ke mama Marguerite na kuna na Kinshasa uti kotika biso to pa kufi papa kotala mama wana boye na bonzoto vina ye nyonso alekisi yango na pasi kasi yo olakaki biso tango zalaki na nzota papa dia ngenda olobaki na biso na oyo ya likolo na oyo ya se ezali ya biso kasi mama Marguerite atiki biso na se aliete awa kei kuna na likolo papa eska kolia mbala mibale donc ezali mituna oyo ngai na pozaka papa na maloba ya papa alobaki nini papa a répondraki na mukusa zalaki penza mukusa alobi oui mama Marguerite ndenge toyoki akufi mais mama Marguerite akufi te soki nkufa ezali kosekwa pe ezali donc biso na mutuna no wana yango nazali ko répondre donc biso liwa ebangisa biso te ko no batu mususu bakamati maladi wana bakufi na yango oyo nyonso bakufaka na kombo na nkolo Yesu oyo nyonso bakufaka na kombo ya tata Simon Kimbangu oyo nyonso bakufi na kombo na bamvwala bakufi te soki kufa ezali kosekwa ezali donc bakosekwa tobanga oyo abomaka molimo me tobanga oyo abomaka nzoto te donc wana yango nakoki kopesa comme eyano
donc eyano wana tozwaki yango na ye moko papa na ndenge na beti histoire oyo basolo ezalaka na biso na avril soki nkufa ezali lycée kwa pe ezali nakanisi olandi ngai na bolamu. Merci papa Peki. Tata ba mama bandeko bana papa ya solo toli ko continue kokoba sikokoba parce que coronavirus makula ya lobi était papa malade on les agentité. Eza gentité batu mususu ba lukeli yango ba traitement ya ndenge na ndenge mala mususu kuti ezalaki te na connaissance na yo mais lokola WhatsApp ye et celle-ci batu mingi na biloko wana tomoni ete malade yango ba mususu bazalaki na ba symptômes ba bengi bena ezali ete baza esali bango penza nini ote otoli koloba na bino ete bazotambola kufuka na kati ya ndako. Même la mususu réflexion hier le bien non maintenant ça la boina boy nzambe agida ki mutu nyo surtout na étape wazalaki na ngo ya mo mona ki batu mususu peut-être na hôpital ba mbeto na bango zalaki te basuki na ndako ba mususu mpe bake na bopito et puis les gens qui sango ke ba résidence na bango zalaki préparé ba leki déjà na nanga mona mususu mais biso to tikali. Donc, on va vivre comment? Na biso otobeli yango, toujours continuer kobeli yango. Est-ce qu'ils ont dit victoire pour na biso? Na ndenge to tikali. To ezali epesa meli biso alerte. Donc na moi leo nazo bana bino tando kina mboni akobimate. Coronavirus. Coronavirus tando kimikolo akobimate. Diable afanye na ndaku na yalubi non ngape nazo kobanga. Parce que malade yepa yebi amote. Ezali victoire pour na yo. To ezali alerte. Oui, pesa meli biso. Bino na biso bana ya papa. To tambola ndenge nini. Parce que tam sur tozalaki ko sakana. Papa pasteur répondre biso na mutu yana oyo. Est-ce que ezali boni? Ezali victoire. To ezali nini? Oui, na biso tokeite. Nyonso ezalaka volonté ya Nzambe. Nzambe akosalaka makambo na ye na ndenge elingi ye na tango elingi ye mpe na ngonga oyo ye moko alingi. Donc biso tokeite tokoki koloba te ke ono victoire biso tolongi. Donc soki tokolonga kaka na volonté na ye moko. Donc ngolo mubisambo tope makasi na mabondeli oyo nyonso alakaki biso tomona yango na miso wana yango réponse na pesi. To yo papa pasteur to kenena no papa Shiga yo lobini ni sa victoire ezaka mutation ya COVID-19 et ce n'est pas fini. To yi bango souke COVID-20 eroya deuxième phase nango et deuxième phase nango ekozala matata. Donc o ezali processus et bandi. Ne papa loyi ke mo pepe bandi. Omoni ezoko épargner bisoté. Mais il faut tout tirer quand même la leçon na confinement oyo. Toko tirer la leçon o ezali purement négatif na o ezali positif. Na négativité nango ezanini. Mundele alingi siko adwa contrôle ya bato to aza confiné. Pona nini? Tokobima na déconfinement oyo kozala partiel. Tango tokobima po muto ba pesa yo confiance même na misala tokokendeke. Même na ba métro, na ba supermarché ndenge kokota, ozala obligé odwa bakobenga vaccin. Bazoko préparer vaccin wana. Il y a un truc qui nous a un processus à liboso. Vaccin. Deuxièmement, tant que vaccin est tout au coin, plus boye ba ki ngandi avant na telle adresse, ki ngandi avant na telle adresse. Et si ko vaccin est bando ko agir na biso. Deuxièmement, to lobby positif. Parce que positif, pour na biso bana oya papa Simo Kimbangu. Ezali poto vanda na mabondeli. To vanda na réflexion. To yeba epai to bebisaki to bongisa.
Pourtant, tu as un déconfinement. Tu dois agir autrement. Tous à la sous ndengi, tous à la qui ba naïveté, tous à la qui ba hypocrisie, tous à la qui. Tu changer modèle. Tu changer modèle. Yawana, papa Peggy de la paix. Na l'émission ozo sala na nengo invité nga émission Nkamba centre de l'univers makambo ya coronavirus eza makambo moko ya malamu te. Nzambe nous a protégés même spirituellement. Apesi biso psaume de David 91. Psaume de David 91 où il a dit que les oiseleurs viendront là où il y aura ses enfants. Bakoya bayi ba milimu ya wana to profiter pe na confinement to vendre mais tous en ma bonne. Restez branchés, vous êtes en direct avec Nkamba Centre de l'univers. Restez branchés, vous êtes en direct avec Nkamba Centre de l'univers. Tozo Wilani. Tokende nanu pepa ya papa Ouazana na Normandie. Normandie à l'obinimi. Kuna bino kuna bozule ondeni. Papa Jimmy kuna na Normandie. Toi kozela yo répondre biso na mutuna wana. Bakebele kondima na biso e baby pambate to moni ke maladi oto balolo beza ya biso te me bande ko la biso musu bakufi kondima na biso e baby to bande ko se poser la question likamona côté ya mubato la mokili batsa la motema Nzambe asalaka likambo oyo alingi liwa na lisekwa etambolaka nzela moko nekeke ya kolo Yesu alobaki liwa eza nzela ya kokoma noki pa tata Nzambe so okufite okoma te pa tata Nzambe mais nekeke oyo ya mine papa simoki mbanga te biso ke biso bagimbangi sete kufati eza ya solo bakebele kondima na biso na nekobi na nisikali wana te mais biso tokufati biso mutu totongaka nkamba biso mutu tokokisaka makambo oyo ya malamu oyo tata Nzambe alaka po ete mokili oyo bonga mokili oyo tsakida biso mutu tosala yango ale tondimi bato wana akokisi 70 ans te akokisi mutu aja okufa te akufi akeika nde wana te Nzambe kaka mutalingi bake soit akebomba bango tango na iso ya koki tokomona bango lisusu bakozongela biso tokofanda na bango tokosolola na bango tokolia na bango elongo pamba te na ba préfet parmi ba prophétie ya papa Simoki Mbango likamane ezali ke bawe il faut bazonga jete ki ayemba yango kore ki ayemba yango ke bawe il faut bazonga donc bakena bango pona tamoko ya muke bakozonga soki tata Nzambe ngongane koki bazongi pamba te batete la mama tokufi na maladi wana te soki totali ba milliers ya bato bakufi donc toloba biso tokufi na moto mais tata Nzambe na likamone alingaka ko sala makambo na ndenge na ye donc baldekola biso bakei bakebo pema bazo pema tango suke koki bakozonga tokozala na bango na mokili oyo na mokili musuti na mokili oyo tokozala na bango tokosepela na bango pamba te basalaki mosala na kati ya bango bazalaki bakimbangisi lo basi bazalaki na bango bafoki mbangisi monsieur bazalaki vraiment bakimbangisi azoluka mbongo na ye azotsako na ntintsani azokende kobetaka mwa miziki azomeka kokende koyemba vraiment tata Nzambe abosanaka bato ate wana pute papa Peggy
c'est vrai que tout ça là tant mingi à discuter ti na bandimi composer ma question koye ban makambo mais vraiment nga naza sûr que bato wana bazalaki bandimi ya solo tata nzambe azopepisa bango kaka bazongela biso na ba o balamuki bakontinue kosalela nzambe. Vraiment question exacte que o alerte biso nyonso tozalaka alerte na lingombe ezali baote ya biso bazoloba na biso bototika mabe alerte yango wana matei yango wana kobongola bato yango wana préparation pe yango wana. Donc wana nde mutu oyo ateyami azali prêt liweye akei maladi ye abeli soki kobika abiki. Donc wana préparation on est préparé bate biso mingi bakontina hotel ya biso mingi oyo etikali topesa mpa nzambe na banza question na mingi eza na mayele na ngai te me na emoneli na ngai kaka nde napesi bino maye mbongo mais ezali question vraiment etali tata nzambe ye mutu aponaka oyo akokende ye mutu aponaka oyo atikali ye mutu aponaka o malade edwi te nyonso asalaka ona lokumu na ye na komba tata mwana pe tata nzambe molimo santu réponse na ngai ya mwana taba mama bandeko bana papa makambo oyoyo ezali somo pe ezali pasi pe covid toujours ko répéter ye aza gentité parce que makambo oyo asali lelo oyoyo na bandi banda biso to botami mali kusoli komona yango pe biso banda to yeba Yerusalem diamba lelo oyo to moni ete makambo ekomine mususu esika mundela kokendeke na tango pasi ye alibino tana okena na robomba mena kokende kuna parce que na yebi nguye ezali kuna akoluka lisalisi kuna mena tina nena yibino ke na introduction batumsu bazoluka griffe na limite na mboka wana oya biso que covid a kosala likam parce que c'est un climat chaud. Covid a parti à 25 degrés déjà. Moyen à ça l'activité, à la makasi ezalité. Oh biso ngai so nazo kita kaka na aéroport ya njili. Chaleur moko bimaka kuna batata na ngai. En tout cas soki beti yo kaka 2 jours Covid a kozala te. Fakima. À moins que bateau ba utaka nango a continue yango. Oui, mais c'est plus simple pour résoudre depuis bakamna bango. Awa ba kosala ka mutsuka komi awa bakangi omba moko ba mimio na nini yo. Ba examiner yo. Donc c'est plus c'est aussi plus simple d'éradiquer cette maladie là chez nous qu'ailleurs. Tengo kota na makambo za komona na WhatsApp te parce que eza trivialité mususu. Mais to continue to kokoba. To moni ete na tina ya griffe wana nkamba pe bakangi yango. Bakangi yango. Est-ce que et ça na tina nini? Parce que ceux qui va prévoir que na Yerusalem Covid eza kuna. Est-ce que baka e monani kuna? Baka e monani kuna. To moko ya maladi to mibale e monani kuna na mboka Yerusalem. Pour basigner Yerusalem bakangeli yango makambo esalate esambelate ebujete mais tout le monde y était ndeko Macron après avoir consulté toutes les institutions, toutes les forces vives de ces pays, donc Namangoma a consulté bango. Or pendant que c'est plus simple. Tout le monde a été tant au passé, ils ont tant ba élection zali bango ni so kima ba yebi ke mutapesa kazali kuna. Siko tant au passé yé. Le quoi griffe boza na posa griffe. Bo bosani ke Yerusalem ezali. Et ça les biso mawa. Mais bon répondre biso na likamwana. Bon répondre biso parce que tata molimo santo alobi paye pas ko sala te akangami na kati ya résidence. Bino batata pasteur. Bolobi nini? Papa Jean mega ko répondre biso na likamwana. Et soki ka emonani na nkamba ou bien ndenge nini pamba te bakangi nkamba. Ngai na ko répondre boy.
Nzambe tango asali mokili na ye na biloko nyonso oyo bimonani mpe oyo bimonani te, apesaki nguya na mutu. Mutu azala mokonzi na yango mpe apesa kombo na biloko nyonso. Nkombo oyo mutu apesaki na eloko, nkombo wana Nzambe avalidaki yango mpe Nzambe yango akobengelaka eloko na kombo na yango. Oyo ye Nzambe apesaki te, me oyo mutu apesaki. Nalingi koloba nini? Nzambe azali fidèle na maloba na ye, mpe Nzambe akotosaka eloko oyo ye asali to pe eloko oyo ye apeseli nguya. Awa apesaki nguya na mutu, mutu azwi mikano ke biso nyonso confinement. Donc Nzambe atosi liloba ya mutu. Malgré azali suprême na biloko nyonso ezali na mokili, Nzambe azalaka na botosi. Nzambe azali kotosa. Yango wana totala kaka ndenge makambo ezali kokendele. Nakanisi tozali komona biso moko. Kozanga koyeba ezali liwa ya ndambo. Na tango bakoko na biso soki likambo liye babandaki koluka banganga Nzambe. Bayeba likambo oyo liuti wapi, likambo oyo pona nini eye, likambo oyo esengeli kosala nini mpona esila. Kasi biso lelo ndenge nakoki koloba tokoma na biso kaka bilanda. Soki likambo euti na poto, pamba te biso tokozalaka ba consommateur. Soki likambo euti na poto, yango biso nyonso batambusi na biso ya mikili na biso yango bakolanda bakozwa. Yango wana ndeko na ngai papa Pegi, biso tozalaka ba malanda ngombe to pe bilanda. Yango za komona. Soki otali na mikili biso tovandi ndenge batu bazali kokufela. Na ndenge batu bazali kokufela na Afrique, okomona na Afrique batu bazali kokufa te, pamba te Nzambe a épargnaki continent na ye. Menantina na bilanda oyo tozokolanda, yango moni baka ebandi komona naka na Afrique. Pamba te orieto luka Nzambe to bandi ko luka soki banani, soki ba chef coutumier, soki banani oyo baya kosilisa pasi. Eza kobe sasusu Nzambe kanda. Yango wana yona ngai to yebi Nzambe malamu to bombi dila Nzambe to peto bonde la Nzambe akitisa kanda na ye mpwete to kwa kostonga kosala misala na ye ndenga pesela kibiso yango. Nakanisi wana yango réponse nakoki kopesa. Nzambi ke kangwangako kanavo wantu bekangwa, kasi Nzambi ke kangwa ko kadi Nzambi waseloka kwa yeto wantu wa ndiambi. Donc Nzamba milakisa na biso bato ya mabe. Biso tozali na chance ya kovanda na tata Nzambe esika moko, tozali solo libota na Nzambe. Parce que toyebi ye, parce que tosololaka na ye, parce que alobaka na biso. Mabomba mi ya se na ya likolo. Avali likambo esalama biso toyebaka. Kasi sagesse na biso ndezali kaka nde ya bomwana. Nakanisi réponse na ngai yango wana na mutuna wana. Na mutuna na yo oyo tuni bongo batambusi na biso na mboka balobi ndenge nini. Pape ge ndenge na biso ko soki na tamboli na Bible na tambola pe na mukanda oyo. La Constitution de la République démocratique du Congo. Na tambola kanango. Et plus loin na kendeke pe na l'histoire du kimbangisme. Parce que la vérité zali a. Et na yeli susu na likambo oyo. L'apparition de Papa Simon Kimbangu Kiangani à l'eau du 29 juillet au 5 août 1952. Écrit par Papa Simon Kiangani. Totala la vérité eza na kati ya livre oyo poto yebaka souffrance ya bakoko na biso. Souffrance ya bakoko na biso. Mais l'autre dit que mboka na biso boye. Tout ça qui une émission
Dans le studio, il y a Ratelki. Ils ont dit sur le social, il y a Moka. Une société qui n'a pas de social, c'est une société morte. Otuna kinga motuna, l'émission, ce qui est aux alaga, n'a pas continué Moka. N'a répondu que Moka n'a biso, ils en ont tataté. Ils en ont maman, pour tata, on a tigné bana. Na libanda na balabala ki parane bango te n'expliquer que tatango zanani tatango azali l'état maman azali mangomba nalobaki sauf l'église kimbangiste to tchaki pembeni parce que na kati ya église kimbangiste nous avons le père le fils et le Saint-Esprit donc maman tata zanakati maman azanakati yangona tant que le Congo tokotia l'église kimbangiste pembeni tozala toujours na pasi toujours na pasi nabaki que l'état azana yete l'état qui parana peuple témoin na za peuple qui parana yete mama azama mangomba ngo pe total on ngezali lelo mangomba ngo ezawapi yango tata nzamba lobi na lobi mingi mais na vondi na kimia na ngai lelo l'état du likambo avant que tu likambo ekoya président de la république a comme dans kamba alobi lingomba o esimbi puissance ya biso ya Congo mais pourquoi il n'a pas demandé aide n'a pas si moi qui manque à ngadi ozan nzambe na biso même s'il ne le croit pas comme Dieu il peut le croire comme un chef spirituel hein, qui dirige toute une institution divine de grande envergure. Le peuple congolais a souffert. Makasi, na Kinshasa, na Brazzaville, na Luanda, na Congo tout entier. Mes frères, tu vois qu'on éternise parole, batate beli bazali ba koloba na bango. Mais on a répondu à ma question oyo au Senginga. Je pense que et pas itobiti si mabako. Tosinga bolimbisi. Maintenant, le matin, on a mis dans le salle de mission. Parce que les gens, ils nous prenaient, je ne sais pas comment ils nous considéraient. Il y a solo les autres dans le centre de l'univers, mais balinga ko se focaliser makamba ko tonga ko finga. Mais le bazana banda ko confinement. Tala ba WhatsApp na on tonna ba bêtise. Ba bêtise. Ko finga ko tonga ko chola. Les gens, mais nous biso kimbangi c'est ça on les anime absolument. Tout se concentrer dans la prière. Tout c'est le moment. Tout ko ki ko longola maladie au pe na milieu na biso. Mais de part et d'autre, bama kamezoya. Satan za ko bongwana. Satan a bongwani makasi. Satan za ne musika batute. Satan il est parmi nous. Si Dieu est en chair et en os, Satan aussi il est en chair et en os. Puisque l'évangile va quitter assez, bah joie nzoto. Tu ba mama Mikala va la teki nzoto. Ba mama Marguerite va la teki nzoto. Omoni? Mama Mouli yemo utu mtaliboso la teki nzoto. Omoni? Bongo Satan a relata nzoto de. Et yekuta zo sala on soupir. Omoni kuna koti na mbwa, omoni kuna koti na nyoka, omoni kuna koti na nyao. Voilà, bêtise à Satan. Même dans Nzinzi, Satan. Il y a un autre Ramael. Tout le monde là. Makambwana mabe, et oui, vous avez parlé de sauter. Vous êtes abandonné, vous n'avez pas de banque. Kiamande. Vous n'avez pas de c'est un bolimbisi. Puis ça y est, conseil. Tout est retour. On n'a plus le temps pour ça. On n'a plus le temps pour ça. Hein? La première procédure à Satan, diviser pour mieux régner. Comment on dit? Tout le cas d'abord qui vous congèle l'icolo, tout nous sera donné par circuit.
Mutaloba kiango papa diangenda. Toluka d'abord qui vous conduit à l'école. Pour nyonso et pesa mela biso. Et telina so qui vous conduit à l'école. Non, voilà, on a CPLI, mais puisqu'il y a un conseil, il y a un argument dans la salle, nous ne pouvons pas construire l'argument dans le camp de centre de l'univers. Mais nous avons des bandés par respect, il y a un téléphone, nous avons na répondre à moi question au tout. Merci papa Peggy. Que papa Simokimba Okangani a béni bisognon tout bandiminaye et pas tout celui que Djoma. Et vous avez un message dans Asuka. Donc il y a aussi dit émission la biso batata nangai mais dès la paix motona kimia azaliwana pour tout bon sama kambango. Yamona papa qui papa Shika na réponse au pesibiso wana zila na émission zoko yasima. Oto kolobela makamba vexer oyo ba kambo oyo salami oyo mbala musuko komona ete moyindo azoko yeba te ke peuple na ye utakala ils ont la souffrance système de dépeuplement et ça la diminution ya peuple et banda kala sida test en Afrique ba pasi ya ndenge na ndenge na yebisa kibino dernièrement mais ndenge nini ebolezalaka en Afrique au yakate basala ba système nini pour yate parce que covid ezoko kende kuna ta mutunga uti na ngwa ke kuna biso awa nini ko makati awa na mona amolush nene ko makati suka akapuna batata na ngai nyonso tu wana ezabilakeli pour éliminer peuple na biso peuplement africain mais le surtout to lingi tozana biso soki vaccin to bike baponi biso to kotala makambo na papa Shika papa papi makese bongama parce que makambo yo mto salango ngana osala intervenant na mi pesi na ngai mbeka na za intervenant likambo ne conseil to sengi conseil ya suka ya nini ya bopesi conseil nini bozana ngo poto silisa émission na biso mukili comme ma bé ba maman wazana bana bo batela bana botika bana sous te tokota na loyengete même la classe c'est banda ki makambo na kala mais totika bana te bakoya na ba piège biso na biso peto lingana to apporter changement après le confinement donc na déconfinement to apporter un grand changement dans la mentalité na biso. Doit apporter un grand changement. Et te ya biso likambo oyo. Toza bana tata moko bana mama moko. Toza na boyokani. Papa qui sur lequel a l'oublié qui biso likambo wana. Il serait mieux que je serais content si on se retrouve de l'autre côté. C'est très fort. Très fort. Très fort. Yangwana, toujours dans le cadre du conseil européen, ça. Bamuta, pour nous bamuta na biso, autre basali na France. L'Europe mobimba. Ce que je peux vous demander, juste l'unité. L'unité est dans la carte nabiso. Tout le titre de la gradité va fonctionner. Rassemblons-nous tous ensemble pour te présenter bouquet de fleurs Oyo en 2021 par Papa Simokimbango. Évitons nos futilités. Évitez de gérer nos boutiques comme nous les gérons actuellement. Qu'est-ce que cela veut dire? Tosangana. Parce que depuis papa qui se le le baron était, tout n'a pas tout ce que vous yokanité, vous béteni ma kofi, mundela oyande nene. Kasi boko senga yango ya, boko futa moi pas être tata na mai.
Mais est-ce que nous savons que leur père, c'est Papa Simon Kimbangu? Mais nous sommes là, les seuls qui n'ont pas encore demandé pardon. Mais le pardon, est-ce que ici le bien s'il était pour nous cinq. Papa, il a laissé toute une grande ouverture. Boya ko senga bulimbisi. Cinéma eux ignore seulement. Tu vois que ah, tu as pardon. Papa lui oh. Mais bah koloma kambo azate. Bah on y doit la guité. Tu senga pardon. Bah muta bozo tambu sabiso. Tu senga pardon. Totala ma bota na biso ikimbangiste ndenge tozali lelo. En France. Tout commencera de Paris. Tout commencera de Paris. Depuis que ce mot a été dit, ce n'est que de mal. Ce n'est que de mal qui a déjà commencé et qui commence à... Jusqu'à présent, qui existe parmi nous. Ce n'est que le mal. Et quand est-ce qu'il y aura le bien? Pour qu'il y ait le bien, il faut qu'il y ait l'unité. Même ceux qui sont partis abusivement, en colère, pour aller créer d'autres choses ailleurs, ils peuvent revenir. Mais il faut tendre bango maboko, to fongo le maboko, to bango ya. Mais to kangamote mate, to koi kangamote mate, to fongo la. Pour ma kamnyo se bandi na biso. Na France. Bokabwani et bandi na biso na France. Na zolo bango na izie dans une expérience na yebi. Omone na yebi. Totika ko yima yima. Totika ko rejeter bal. Biso tout ça concerné. Oyo ba yaki kala na oyo ba yelelo. Volo barate ke bino batakala, qu'est-ce que vous avez fait? Est-ce que vous avez réglé la chose? Mais au goût de yelelo bozo yesu ko bebisa. Moni et pas ima comme ezali lelo pasi yangwana bande ko nangai na conseil na ngana pesa ka yangwana na suisi nga bona komba tata mona pitata mo santo amen. Batata ba mama bande ko bana papa nde na tango wana toli ko poussa na se ko poussa na. Merci mingi papa passer na ndenge o répondre biso na mituna na biso na ba recherche noto ali na ngopi na ba difficulté oyo baneko tokutai nango na sika na pona maladie oyo na ba difficulté so to vivre nango ba passe to za nango mais tu es bien été papa lobe aloba ki était mami yibi asolo ba ko monana pona nini mais to ko lobela ngo bien bébé de papa shiga badili solo oyo yo to ko tala ngo bien bébé mikolo za boya nde yango papa pasteur na verse to pesio botondi mingi merci mingi pour nous avoir acquis chez vous là-bas en Verse. Nos compliments aux chrétiens de l'église Kimbangu s'étant en Anvers ou encore dans d'autres pays, spécialement en Belgique. Nous vous disons un grand bonjour. Na bato aliko landa biso bisika mususu pe to pesibino mbote mingi na Jimmy Lokola pe pour ozali to pesibino mbote pe bana Blanc-Ménil parce que vous représentez Blanc-Ménil dans ces jours, parce que vous êtes l'un des autorités de l'église kimbanguiste de la paroisse de Blanc-Ménil mbote sikani subino boali pe bana sur Blanc-Ménil to pesibino mbote et également bana Saint-Ouen représenté par l'émission Kamba Saint-Univers et aussi par Papa Shiga qui a Sergi Amoni banani surtout en France pesibino mbote mingi et sengo mingi bolanda et surtout oyo bazali bako répondre biso parce que Papa Shiga il se lamente était Batu balingi ko salate. Manifestez-vous parce qu'on a à dire, on a à aider les frères. Vous voyez dans notre conjoncture, dans notre entourage, des difficultés tant yamibeko mamsusu des principes ezokubunga. On doit sous principe au papa. Mais on n'en dira pas trop, mais on verra qu'est-ce qu'on peut faire, qu'est-ce qu'on peut apporter quelque chose au-dessus de la loi. Il y a Moïse parce que yemutaki pour akamola bato balongola pasi. Natango wana pe natango oyo metokotala ndenge ni tokotela makambo tata molimo santa mana ko loba yango to mona ki ete o mais basolo bango pona nini bango balobi ete boye
menzukande nzambe azakana ningwa mutute fo abimisela bino nyonso tu wana pona ete toyeba ete esika tokenda izande malamu te mais à suivre batata ba mama esika to bino bali topesi bino mbote mingi losako mingi pe tosengeli marraine mama Sofia mbote papa Calvi mbote esengo bande nyonso tu enkamba centre l'hiver banda papa Papi Makese papa je t'aime papa Deberi Matufwana papa Ato papa Bouza papa Diakanoa joli à partir de Reims tout pesi bino mbote esika bino bali ya solo tozana ba difficulté mingi ya kosala mosala ndenge esengeli mais toali kobundana mais mokolo oyo ngonga ekosalema papa kopesa biso ba moyen. Je crois que on va développer les choses d'une manière pas d'une suite géométrique, suite arithmétique, mais peut-être géométrique, d'une manière exponentielle pour na été musala oyo ke de liboso mbote mingi isika bande kone surtout ya kinzungidika ya nkamba musala papa pesi biso tobongisa basit mbote mingi kinzungidika mbatangungu papa pesi biso misala tobongisa bisika ni surtout ya alikelaki mbote mingi pai ya bana ni surtout ya groupe topanza sango ya papa Simon Kimbango mbote mingi topesi bino mbote mingi na bande kone biso ya presse ya Saint-Ouen pe bande kone surtout autosala comme ça na biso longo ya Raquel qui en l'occurrence mama Liola na presque mama Elisa na Bourg-en-Brest à Brest mama Elisa na Bourg-en-Brest topesi bino mbote mama Kanda Fifi, maman Kanda Misha, ma fille, maman Makumbu, maman Yolène, les cordons, il y a presque Saint-Ouen, papa Narcisse, peu bande connu sur la il y a Mokil Mobimba, te peux bino mote, escan subali, te tombe bino, mikolo minene, pe sengo mingi, escan subino bali, o ya ko apporter un plus dans sala oyo, to gozanga te kondima. Merci na bino so intervenir na mission oyo. Merci na oyo akosunga biso tango ni soto na caméra papa je t'aime.